fond de la sincérité de mon cœur. Toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah. Seigneur, Seigneur, toi qui connais mon âme pour toi, mon Dieu. Toi qui connais la sincérité de mon cœur. Toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah. Papa na kamwe. Kokamwa te. Nzela na toti osilisa prédication sikoyo. Alors travail ezalaki très intense. Ce que tu as appris là, zala calme. Ntango papa soza oyo tokosomba yango bien. Ce n'est pas pour ozokobenga ngai bien Dieu juju. Yo mwana moke opesinga charge ya finance, omofofula ngai ndenge nini 150 franc wana ebungi, yo kotula ngai. Ce n'est pas possible. C'est possible. Moi, je ne me suis pas présenté. Ezali na bato bazali kocontrôler finance. J'ai constaté qu'il y avait des manquants. Je ne pouvais pas demander. Et puis d'ailleurs, si je t'appelle papa, c'est par politesse. Mais retiens que je reste ton pasteur, papa. Mais pasteur nazali papa, normalement ki pasteur kozala ngai wana oleli nga pa likolo po okomi kotanga nga mikanda koleka mingi na ngai, yango okomi kolela nga pa okomi kosala pasteur po ezala. Parmi les gens qui ont estimé, d'après le Saint-Esprit, yo papa, que je pouvais être conducteur, tu dis non. Nazali non. Alors tu commences à te décider aujourd'hui, ça me surprend. Non, mais j'avais raison. Yo kotuna ngai pasteur pour 147 francs ebungi. Mais ce n'est ni ton argent, ni ton argent à toi, ni ton argent à toi. Tout ce qui est de Dieu, nous devons les gérer dans les normes. Na ngai na yo na nazwaka mabonza koleka depuis kala. Je dis d'abord ceci. Retiens une chose, que je suis d'abord le pasteur, et quand on a organisé les choses, nous nous occupons du pasteur, nous nous occupons de ta famille. Dis-moi, si on n'a pas payé ton loyer. Bafutaki 3 mois biloko maintenant. Mais tu es le premier à venir réclamer ici. Quand tu peux travailler, tu ne travailles pas. Dans la semaine, on ne te voit pas. Bravo, oui, tu ne pas. Je ne te vois pas. Dans la semaine, on ne te voit pas. Voilà, normalement, l'évangéliste Sozo, dans la semaine, on ne te voit pas. C'est pourquoi vous cherchez à ce que je puisse justifier les 140. La Bible dit qu'il ne faut pas. Papa, papa, dis, entre, panda, panda, bon, la Bible, yoka, yoka, nous discutons, yoka d'abord, papa, 147 francs. Pasteur, nous sommes maintenant justifié. Ngai chargé de finance na justifié. Je suis étonné. Ce n'est pas seulement les 747 francs. Mais non, comportement. Les 14 000 francs, il n'y a pas opesaki. Ça fait 3 mois qu'on ne voit pas les pas. Ah bon, voilà. Et je suis chargé de voilà, ce qu'on appelle la justification. Voilà. Ça fait 3 mois. C'est C'est à côté ici. Badime nde. Réponds d'abord à cette question. Ça va, je vais répondre. Les dîmes et les maisons projet il y a 4 mois. Vous comprenez? Nga okotanga. Avec quoi nous avons fait cette église ici? Mais c'est pas avec cet argent de 4 mois. La maman qui est décédée là, on l'a dit avec l'argent. L'argent est venu. L'argent est venu. Et puis, je vais pas faire payer l'argent. Je ne suis pas d'accord. C'est une discussion sur un panel. Oui. Bon, malgré toutes ces années que tu as passées dans l'église, si tu n'es pas converti. Je suis converti, mais aujourd'hui, il y a des choses que tu dois écouter. Sois calme. Aujourd'hui, à cause de l'argent. À partir d'aujourd'hui, puisque vous voulez connaître ce que j'ai mangé comme argent, le montant, tout ça, à partir d'aujourd'hui, vous ne me convertirez plus pas. On demande. Je n'ai pas vous fait des questions, vous avez des questions, j'ai apporté les explications. Je vous ai dit, j'ai pas de justification, j'ai apporté les justifications. Mais à partir d'aujourd'hui, Yoka, yoka. je ne sais plus de l'église, je vais te dire Je vais te dire une chose. Sois calme, sois d'abord calme. Je voudrais te relater quelque chose. Quand nous sommes allés prier avec le pasteur Rachid, dans la retraite, lui, il était là. Il y a un songe que j'avais vu sur toi et ta famille. Mais est-ce que vous m'aviez révélé? Je te l'ai dit. Mais tu as dit que je n'étais pas habilité de donner ce message-là. Dans les choses comme ça, qui me comme ça, Dans les choses de Dieu, ce n'est pas l'âge qui procure la sagesse. Encore, c'est l'esprit. David a été pour la quel âge? Qui ça? David a été à quel âge? Elle succédait qui? Lisez la Bible. Ah, mais c'est pas de la lire. En tout cas, moi, je regrette, mais du moins, quand nous avons mené cette discussion-ci, je me rappelle de cette réalité-là, de ce songe-là que j'avais fait. Parce que je ne voudrais pas que ça soit trop tard. Moi, en tout cas, je ne voudrais pas que ça soit trop tard. L'argent est une racine de tous les maux. Parce que bolinga mbongo koleka ngai, parce que j'ai pris ce montant-là, vous me demandez maintenant une justification. Mais du moment. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Tu ne reviendras plus. Ni papa Soms, on est tous à cet argent, moi non plus. Voilà, qu'est-ce qui s'est passé? Ça me choque pas. Soki oza na vision na ye, il attend le moment venu. Non mais écoutez, Ape kosala église, soki osala église na ye. Il ne saura même pas. Tu l'as jamais prêché. Mpona makambo ya mbongo toyoki komisa. Il est ajouté. On lui a donné une prédication aux deux, là où on était. Qu'est-ce qu'il n'a pas dit? Faire une prédication de 30 minutes, papa Doudou te prend une heure. Et il a commencé à raconter comment il avait voyagé, comment il était dans le Bandou. Voilà les pasteurs. Une entreprise publique. Voilà. Entreprise de l'État. Voilà. L'entreprise privée. Mais L'église a gagné ça toujours. Ça veut dire, Lui comprend les histoires. Moi, je comprends les choses. Tout ce temps que nous avons passé à l'église, il y avait certainement des difficultés à gauche et à droite. Mais je sens que le Seigneur est en train de faire quelque chose. Il y a des portes qui s'ouvrent, il y a des partenaires qui se présentent, l'église est en train de décanter. Et le Seigneur va toucher, soit l'ennemi plutôt, peut toucher quelqu'un parmi nous, à l'occurrence Papa Doudou. Il peut passer par lui et déstabiliser cette église. Je vous conseille. Parce que si je vais encore me présenter sur lui, va dire que non, non, tu es un enfant. Compte tenu de sa langage là, j'estime que vous êtes mieux placé pour le voir, le faire revenir à la raison. Sinon, je crois que, vous savez, aujourd'hui, il y a des divisions dans les églises, mais toi-même, tu sais comment nous avons géré cette église ici, dans la transparence. Toi et moi, on ne touche même pas l'argent, tout est codifié, tout est écrit. Il y a des documents. C'est-à-dire qu'il y a des gens qui confondent les choses dans ce pays ici. Les gens croient que l'église, c'est une institution, je ne sais pas quoi, de l'État ou quoi. Ça, c'est le problème de l'église. Je répète. Il est allé se plaindre auprès de sa femme que non, j'ai acheté un costume. Finalement, on ne peut plus s'habiller. Mais ça, c'est quoi ça? J'ai acheté un costume. Mosusu mpe kaka baopere mpe oyo kuna babotaki na mobali na ye, oyo kuna akufelaki, oyaka bana ya nini nakokende nga. Finalement nazo comprendre bino te, nazo comprendre bino te, bandimi ya église na ngai. Eza mpe bango ndako, eza ndako moko sacré, eza ndako ya mama mokambi, ndako mama ntoma. Motu nyonso akoki kokota boye te, okoki kovanda na sante te kuna te. Karine, Karine, ya kotanya leo lele nayebisaka yo, soki moto nyonso aye akoki kokota kaka na salon boye te. Ekipe ezali oyo basalaka misala na kati ya ndako, bazali lokola bamama nto bamama mosusu baza wana. Mpo moto wana kokota na salon, ifo Nzambe alobela ngai. Soki Nzambe alobeli ngai te, moto akokota na salon ndenge wana te. Siko sango aye nango eza sango matanga, eza sango ya esprit de mort. Avant nayamba sango wana, efai nabondela nani. Papa, kende nanu na kovanda na sante te, kuna na kofunda Karine, nayebi ndenge tokosala. Mbala boni nazoyebisa yo ke sœur Christine akufelaki mwana, sœur Odette akufelaki mwana, ozoyoka nga? Sœur Marie José akufelaki mwana. Bango nyonso na sanza moko, moto na moto akufeli mwana. Mpo na nini? Nayebisaki yo, eza likambo ya kindoki na bango, baza bandoki. Nzambe abandaki kolobela kindoki na bango banda kala. Nazoteya, nazoteya, batika kindoki, balingi kotika kindoki te. Bango moko bazobana na bango. Sikoyo nga nasala nini? Bengela nga Ivete, mpo namonaki papier okotiselaki nga mpona makambo ya okumela te, mpo tozobina. Bakoyoka te, bakoyoka te. Okolobi elobi te oyo tosalaki mabondeli, makambo yango esimbaki te. Ekosimba ndenge nini na désordre ya boye na kati ya ndako ya mokambi? Nazobima na tongo, nasololi dejà na Nzambe, naye kobima, nabandi dejà kosilika. Malamu te? Namonaki papa okotia wana toza na besoin ya kosolola na yo. Mpona problème ya fiancé na ngai. Fiancé na yo asali nini? Nani mama Ntoye? Okoki kofuta ata kombo yango malembe te mama? Hein? Futa ata kombo malembe, ozokweyisa ba nzungu, ozokweyisa biloko kuna mama. Sima na yango okoyebisa nga ke sani epasuki? Osukolaki ba sani wana? Mama ba misala nionso wana kaka nga moko nasalaka yango. Bongo ba mama mosusu baza wapi? Mama Cecile aza wapi? Ye aza te, alobaki kaka tomeka pe biloko oyo oliaka wana po biso pe tokoma mingi po oza mosali ya Nzambe biso pe tozosala. Nini kinana amelaki? Mama, mama lokola eza biloko ya mosali na Nzambe toliaki eh, na mama Mpe na mama Ngwala pamba nini ata ye kutu tielaki ye po eza biloko ya mosali na Nzambe tozwa onction. Miliki ya mosali na Nzambe bino bomela yango po bozwa onction ebandaki mokolo nini? Carine ozo surveiller biloko to ozo surveiller te? Mama na surveillaki omoni ndenge tango basalaki mosala motema pasi basalaki balambaki pembeni ya moto moyen napekisa bango ezalaki te baza ba. Motema moto eza ya Nzambe eza onction ezo kitela bango na ndenge wana hein. Moko alingi akweyela biso tension wana. Wana eza tension te eza milimo nde esprit nde ekoteli ye na ndenge wana. Miliki, nga soki namelaka miliki parce que nasalaka musala munene. Nzambe asi atombola ngai, il faut namela miliki, nalia ba mayonnaise, nalia biloko ya bien. Biloko nazo tikela bino eza ya bino wana bomelisi ya mutene mama. Na ba ndaku nionso bato ozomela miliki? Hein? Yo soki Nzambe nanu apamboli yo te okomelaka ba miliki te? Beurre wana soki Nzambe ape opesi bango, yo soki napesaka yo parce que yo ozali mwana, hein? Ozali mwana oyo na lese banda banda komona nabandi ko ozo ozo yo ozali wana oyo mwana aza nango nakoki kopesa yo. Hein mama? Mama ata bato bakufa na bango te. Zonga kuna mama. Merci mama ya miliki natiki naoyebisa ba seme te nayokaka pe posa ngulu mais miliki na komela mosusu te nayoka pe posa ngulu merci mama. Namoni mama na obimisi aza. Ok mama nto oza na. Mobali na yo alobaki nini? Mama azolinga aya kozwa nga nazonga na ndako mais nazomona kaka soki natali ba miliki, natali ba biloko nazolia awa soki nazongi lisusu kuna sikoyo nakolinga lisusu ba miliki moko te, miliki mosusu ekoki lokola po naliaka pe ba. Napolisi azo mama oza na posa kolia ngulu na ntaba. Mama Oyaki awa pona kolia? Soki ba seme, ba seme pona ngai na Nzambe to ba seme pona yo? Yo osi oseme biloko boni awa? Maman. Oseme biloko boni na kati ya ndako banda oye awa? Kaka ba miliki nazo mela sikoyo nde nazo. Mais yo ozo seme te. Yango makambo no ezo bonga te. Eh maman te. Makambo no ezo bonga te parce que ozo seme te. Nzambe alobaki il faut oya na frigo. Frigo oyaki nango? Nga na kanisi batu mosusu nde ba seme biso tomelaka ba miliki. Eloko te. Yo oko seme frigo. Sinon te makambo na yo ekosila te. Mobali na yo aza kobenga yo awa oko bima pamba ndenge wana te. Nani akobimisa yo te? Nani akosala misala awa? Mama asambelaka te akolinga te nazua frigo naya nango mais nga nazomona osengela mabela mosusu natika nao libela nazoka posa kozonga na ndaku te. Bozonga na kobenga mobali na yo botikala wana libela mais nde il faut semer il faut oyebisa mobali na yo Nzambe alobi oyela biso frigo mokolo bobengisaka nga na ndaku na yo kala nakutaka frigo ya monene na frigo ya moke yela nga oyo ya moke wana eza ya Nzambe okofanda na kati ya relation te. Nakoki kosemer nalonaki. Est ce que semence ya Nzambe ezali koki kopesa ngai ngai vraiment hein? Na moni mokolo wana mama mosusu azoyela ngai pondu awa wana vraiment eza semence epai ya Nzambe. Kende kosala misala et puis bilamba wana nionso osukola yango hein hein mama Nto. Nasukola lisusu na bilamba. Eh Carine akobimisa nazongela bimisa na ba drap nionso ya chambre awa kosukola wana osukola yango. Bon yo olobi nini pona mobali mosusu olobi nini? Aya kobimisa na nga. Ah ah amoni nini ekomi salite hein. Yo moko penza komindima ndenge okomi? Ah, oyebi ndenge oyelaki awa? Ah, mais makambo ebele oyo oyo yo omoni, nionso wana ezali secret ya yo na Nzambe. Ozoyoka nga? Elingi koloba te ndenge okende epa mobali no, kuna tango tozali kosambela, nalotaki boye, namonaki boye, wana ezali ya yo. Soki omeki, ozui liboma. Kasi mobali na yo kozua nzela kozua yo awa, nasololaki mingi na Nzambe. Mpo na kanda mobali na yo, lokola aza moto asalaka ba douane, Nzambe asengisa ye 1000 dollars mpo na kanda hein, yebisa mobali na yo aya na 5000 dollars, soki aye na 5000 dollars. Nga nayebi ndenge tokende epai ya baboti na yo, mpo tokende kotikela bango mbongo ya libala. Oyo ndambo oyo Nzambe akoloba, mpo oyo mosusu totikala epai ya Nzambe, mpo Nzambe asali mosala na ye. Toyokani? Karine, zwa basaki tokende. Aza dejà kuna, nasi na expliquer banda kala. Ye soki abimi lelo akoyeba ngai. Otiki ba parents na ah, Non? Ba problème. Ba camarades ndio bazo benga yo papa monene. Eva, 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 Eva. Ah, Eva Babala na Kati Mosengo wana. Ba zalika na nombre. Ba, est-ce que ba changer? Baza na nombre ba. Baza kuna kuna. Se ngai ya yo, se ngai ya yo. Abengisi mpe bino. Molema, molema mami. Ba cameleon. Aza ndenge na nani, gypsy nani mboyo. Gypsy mboyo ndenge bakomaki ye nini? Sikoyo lokola nani bango bayebi ke nga nafuta libation na kala mingi te. Bakotinda. Bayebisi Lokombe Eto aigle de Paris ye na Rene Abe batinda bilamba na bango batinda yango na Kinshasa. Ye alingi kokoma lettre te. Ye alingi te. Kokoma te, telefone bango kaka. Lokombe Eto alingi koma lettre alingi te. Akoma na ngai. Obenga bango kasi. Entrez, j'ai dit, entrez. Premier ministre. Oh. Ça va? Hey, ça va? Pourquoi ça va? Je sais pas. Non, mais tu as changé de silence. Je peux dire que Ça va? Ça va, madame. Père éternel, Dieu le Tout-Puissant, tu es le roi des rois, tu es le Seigneur des seigneurs. Tu es notre seul protecteur, notre seul soutien, notre seul refuge. Seigneur, Dieu merci na nyonso ngai kobatela etonda komaki na esika oyo bandeko na ngai. Nzambe na ngai merci na ndenge nakokuta bandeko na ngai en très bonne santé. Seigneur Dieu, mokosunga biso, batela biso Seigneur Dieu, zala kati ya misolo na biso okenda mokili na suka. Amen. Alors, bonjour. Hein? Comment allez-vous? Biso toza bien. Hein? Pasteur ebaki ndenge moko te. Merci. Ndenge na bino kuna na ndako na yebisa Andre. Semeki yaki oyo badiscute ya kaka église, hein? Nayebisa ye te. Église bino wana ezokofrene bato. Ezali biloko na biso te. Une église qui freine les gens. Wana eza église. L'église ne freine pas les gens. Te. And église, oyo église, église c'est quoi? C'est le corps du Christ. Pas le cas de Bible. Église ezali wana semeki ezali omoni ya responsabilité ya mbongo. Donc vraiment discuter ndenge na mbongo moke mpona kojustifie mbongo na église. Aza moyibi te, ndenge moyibi te. Ezali kamwa berere moke moke, nalinga toteya na kamwa nzela moke po prochainement esala lisusu te. Benga benga moyibi. Ya volé. Comment tu n'as pas pu justifier ça? Église ezali moyibi te. Bato nyonso basengi bakoyeba mwana comité de gestion ezali balingi bayeba mbongo wana ekendeki wapi. Kodésinviter église église ce n'est pas bien. Semeki bazokoya lisusu te, bana bani koya bayaka lisusu te. Ezali entreprise humaine te. Église ezalaka toujours ya Nzambe. Quel que soit biloko ememi kati église, mais église eza ya Yesu Masiya, eza ya Nzambe, eza ya moto te. Biso tobengeli na église te. Botika ngai. Osambwisi ngai mpenza, ngai mpe vous m'avez lavé tout ça, les mains à nu. Ça ne va pas. Zone église. Je sais pas quel est le côté avec l'église. Ah, qui wana yo kuyaki. Tikaka we. Babali na ye. Botika na ngo. Apesaki Nzambe ti bato bana. Wana apesaki yango Nzambe. Pourquoi? Botika na kaka. Tout à la place où tout est arrivé Jésus-Christ, c'est tout. Akende esika mosusu. Fogo. Votre problème, c'est quoi? Lequel? Mon problème, c'est que vous me mettez à me juger. Bino, na kati ya église, ngai mwa pasteur mwana moke aya kojuge ngai tata monene boye mpona mwa mbongo ebungaki mpe mwa mbongo ekopesa justification ya malamu balingi oyebela ngai te. Ça, c'est un mauvais langage. Quand l'église, moi, ce jour-là, qu'est-ce qu'il dit le pasteur? Yo, moi, qu'est-ce qu'on dit ce jour? Daniel était à quel âge? Ati mwana moke, ati na bakolo na ye ati diable. Ye azwaki vision na yo. Ye mpe na vision na yo, attendez le moment venu. Komosala soki kosala église na yo. Ezala bien mpona biso. Merci, nazwi vision na nga, natikeli bino église otia kovuma nango otia. Donc tu vas rester comme ça sans prier? Non, je vais prier à ma façon. Quand Dieu va me révéler, okosambwa. Bato bana Korinto, papa tutu ndenge nini, papa tutu ndenge nini, mais c'est difficile parce que non, akendaki na ye, c'est difficile. Nazalaka yo kota nyonso yango nini. Ça va. Wapi oyo ya bino wana? Mais biso te, eza Nzambe ngai te. Nazokobima na ngai. Le dimanche tu viens. Nous devons celui qui peut d'ailleurs d'ailleurs prier. Bosala biso kuna. Lobi na koya pe. Celui qui a été Mais l'église, c'est pas l'église, c'est pour moi. Biloko bino bosalaki nde epesi ye. On est dans la Bible pour moi. Les comités de gestion voulaient que voir cette histoire, cette histoire. C'est tout ce qu'on voulait savoir. Sikoyo vous avez oyebi sikoyo tika biso tofanda obele biso. Ah, je sais que tu blagues, tu viendras toujours. N'est-ce pas? C'est vrai. Tala babiju, tala babiloko, bana oyo bayaki Te mama wana eleki mpenza, ta situation ngo eleki mpenza. Baba esi yo atuna likambo te. Okomi boye ndenge nini baba esi aza wana. Asambelaka te, mama te, mbongo wana ekomi nango eleki. Biso tozomoporte ya pamba soki okokoma mokanda likolo ya bakanda na nga papa soki nazwa bagrima mosusu ezobekisa mituna kambo so na poste wumeli nani lisusu oyo moto abaposte nini okokufanga likolo ya Karine mama yo moni ete akina to baparisien wana mpenza Ezolekela nga na okoka te awa ozolongwa mpe bibundeli baza te nobanga nini? Oyebi secret na ngai, mama Toma to amemi nga baplace nyonso ya luxe ya Kinshasa, partout esi totamboli na ye. Oyebi ye bobini boyebelanga boye imagine nazalaki na papa na mama bakita ngai te. Allo, ndenge nini? Ah, ça va. Oyebi nga voiture wana, ok, yaka nga nazoya, kasi nasisa nga naza na bacamarade na ngai. D'accord, ok, à tout à l'heure. Nde na banda oloba oyo nyonso eza yo, nyonso ya ngai ya ye te, basimisi ye nyonso ya ngai oyo nyonso secret ya mama Toma motu. Ah, ndenge nini? Ça va. Ah, nazoya, nasisa nga na bamaster ozela nga wana, gare voiture, nazoya. Allo, ah, allo, ndenge nini? Ah, nazoya, bozela ngai, nasisa nga bacamarade, nazoya. Nde na banda koloba secret na ngai nyonso ya ngai, nayebisaki bino te secret mama Toma, oyebi témoignage na ngai, mama na ngai. Allo, conseil boni? Nazoya, mama nasisa nga na bacamarade na nga, nazoya. Ya Karine chéri, tu emba liboso mo yango omoni bapriere eza na diamant te, ya Karine bien te, pembeni bino mo boyebi témoignage na nga nde na banda vivre, papa vie ya pasi, mama vie ya pasi, bakenda kotika kaka mama Toma. Donc nde naza boye, nde nakomi boye, mama Toma moto asali ngai. Karine babimi nga biso asuka kaka mama lipati elela makambo ya divorce, voyage, libala, yaka komona ndenge akosala. Neti exemple, oyebi so bobombongo, oyebi Bibi Ilunga, oyebi ke bamoni pasi po bakee poto, oyebi bakenda poto ndeni matoma ngani namemaka bango, nani nazoyebisa? Allo, soki olombela, allo, boni? Nazoya, nasisa na naza na le baoba, nasisa na naza na bacamarade na nga, ok. Ngaka sumikika matuma abokolanga kazalaka mama mpo nazwaka baparole, nga nazwa chaine mpe yaka. Te, boyi ya mama Toma ndenge aza na mwana te, aza na mobali. Kasi mpo azwini ngai ngai abala te, azosala ministère ya Paul, abala te, abota te. Oyebi poto osalaka bible te, so ya lipasi. Nga nayebi. Bato basali ya Nzambe tika osakana na bango. Tala, omoni ko papa na mama ko nde bakendaka na bayeka na bango leloko moko te, bazokufa nzela buzoba. Mama Tomaka, mama Toma. Boya mpe bino boyebi vie nanga ndenge ezalaki. Na baeglise. Ye asakanaka te, oyo libala, oyo visa, oyo ni fonction atomiseli soki atioka loboko bongo ndenge ezali oyo matoma nyonso ezali ngani nazoyebi. Neti ngaka so nakeka lelo, nazwi bapareil kana bachaînette nalati ka mbala moko, yo bachaînette yo mpo compliqué biloko ezolela nini wanenga soki bakupi te toko. Nakoyoka ebele. Okomona mpe ebele, nani bomoni. Otala mpe ebele. Donc bato bakomonaka kaka. Mama na ngai yaka esala nao yo futu combien? Nafuti nini? Koka koka combien? Koka ah okomi lokola 15 $. Kaza secret na site. Kaza secret kaza biero. 15 $. Okotyanga mbongo na nga na mizalaka mboka boye. Okoa defa mbongo. Yaka na ndako kozwa. Yaka na ndako. Ngaka na badiscussion me meluka biso kaka matomba kaka kumba biso kaka matomba. Problème ezali te. Chambre na ngaka na monika ndako na sombele eza moke moi chapeau na comprendre sikoyo makambo bayesaki na telefone efe rumba oyo ashalak bien mingi wana. Ayisaki yango. Oh mama moko na Kinshasa kuna soki asambeli yo soki pati okomona mpena ba voyage no ekofungwama. Yo cheke ekende. Yaka na koyebisa. Bango mpe bozwi na bato. Ndenge nini? Ah, nazwa etika mpe nakolia soki osisi oyo nazwa. Ok, tout à l'heure. Mangai wanda kopema te kolelaka pampampa batelefone mosuku ebongana na bato te eponaka mpe etimbeli teketeaolongaka po ya bamoyen na ye oyebi soko so tozwi te so tozwi tozala bato nga soki boza bamatoma bokozwa nyonso bokozala na mposa bokozwa nyonso ezali omoni kaka ndako ndenge eza moke bo ayamba bafidèle tala ebele mingi bakomaki na baeglise na bango bazwa pa na biso. Tika kaka po poso ozwi tika kaka. Kasi yo nabi boya te nga mpe naza na posa bino ndala boya te. Allo allo, ah na mama azobise bo. Kobitango bisu kobitango nini? Bon, moto abengi kaka moto akati sans que bosolo. Yali pati bazosolo. Oyebi boyebi yango te. Yakangi na kaka pareil. Biloko nani nasombi ngai na boliango te ozolia bozala lese bolia. Mungu nakuni na ngati biloko ebele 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 boye. Bozala lese bolia ipasi. Yali papi tala biso tokeka mpo matumba ta ya Karine tuka pare biso tokosimba 12 12 600 600. Bolia bose servir. Bon appétit. Oh, c'est bien. Olambelanga moko asikegeni. Oh, matomba moto abengi koya komoluka ye. Allo. Ah, ça va. Ok, nazoya. Ah, mama Toma nazoya, nasilisa. Ok, d'accord. Yebisa toza yebisa toza Rendez-vous boya na ndako. Yo okopimela bangingo. Kopimela bino mpona nini? Nakoboyelanga ye boyelanga eloko moko memelaki bato ebele napesa exemple ya bato oyaki na poto. Biloko mpe ebela opeki te boye. Boni ase boli nabomina kuna ndako te napesa bino mbongo. Bon appétit. Sino oyo makambo wana yo mwana matomba ngoma matomba bokolaka tomonaka ndoko ozalaka toyebi na biso makambo yango nyonso. Bato masaka na ngai ata naza mwa moke na mabe awa. Ya solo. Olobaka mpe bisika ye nde. Aza mosali ya Nzambe abuti kosakana na ye eza bénédiction ababuti kosa Nzambe apambola bino ndeni ifo bomikitisa mpo Nzambe apambola bino. Ngai nde na mikitisi mpo matonda azongaka mbala moko nga baleli na mikitisi ata kokomba kokolo pele ndako na kokolo soki nakomi wana sukoli ma ya ndako ya matomba mbala moko yanga ya rapide rapide. Yesu akanaka te soki atioka loboko boye direct donc mosusu eza baprophétie oyeka mbala moko alobi na mpe esalamaka. Awa mpe tolingi bomengo bongo bosala nini nga mpenza mpo nazwa nde papa na bango. Ntango ndenge olobaki soki nakufi te okoyoka ebele okomona ebele okosala mpe ebele. Okomona mpe ebele osali mpe ebele ovivre mpe ebele makambo nyonso. Bon, nga amoni fona tika bino. Otongi na biloko wana. Olokuma lokola aza ya besoin na ngai abengaka heure nyonso bon fo nakende comme ça atikeli bino bokoki ko transport. Eleki bango ebele ntango mosusu otamisi bosani. Non ya bino nyonso boza nimero na nga te banimero na nga nyonso boza na napeseli bino ok obenga ngai bon bonne fin de soirée hein. Yakokili mobali eza pareil matonga kuta alo bafunga tia tobona misenda obaki zakazaka muni mesira oui. Tokokende kuna tokoleka ye no tosalaka ye nanu ntango tokokende makoma balati bilamba biso tolataka ye nanu puisque ntango matomba ozwa biso azanga ye bilamba awa biso tokuti bilamba makomba bawuti poto baye bapesi ye bilamba sikoyo mama soki mama oyo akomi lokumu aolelisa oyo moko nakopuka biso totala oyebilango moko tobandela osaba bangisa biso esili tobangaki nga nabanga chelete nayoki nabangisa chelete mais un mono olekala koti esprit mais somo oyiki akomi kano oki olebakisi biti voiture wana ezali bana ya ye oki na sécurité gare yango esemaka tokosomba loso na ndako saka loso sanga natimba ta moko nano ebongo ye apesi biso moko pia biso combien tomikitisa kasi nayebaki tokabulaka moto moto nango ya ebila donc tokóma ndako yokóma moto makasi tomikitisa esika tokende kaka makambo yo ozobukana tokende biso bamibala boleka bavoiture biso tozala chafe yina na zwi na yo mona oya nanga ntango bato ba simina 12 appareils sisi bavoiture nade elali ka garage ka cabriolet ka les filles de Matomba les filles de so mpe nazwi bakibila wapi Makambo ya lelo tolobaki mpona samedi wana parce que j'ai compris qu'il faut à tout prix vraiment continuer à ndenge tosolaka la fois passée. Il faut vraiment qu'il y ait une réunion de discernement. Sinon bamessage ebimi mwa ebele tomekaki konégliger, mais ce qui arrive à l'église, si on ne fait pas très attention, tokozala responsable pour rien. Dieu nous a donné cette responsabilité la réalité. Comment tu estimes tout ça, ce qu'on est? Oui, Seigneur, je crois que mercredi on va en parler. Je vais essayer de réunir un peu les jeunes, pour les jeunes, on va aller à la église. Justement. C'est vrai, ça, il y a un pasteur comme ça, il y a beaucoup de. Alors je suis parti après M. Doudou, dans le bureau, on a fixé rendez-vous à la date. Je suis arrivé à la maison, expliquer, voilà, quand un jour, voilà, vous allez encore passer les Parce que, voilà, voilà, l'économie, Bon, moi, il faut nayebi te nayebisaki sur le mari acontrôle bana wana très bien. Comment bazo négliger? Anakomi kuna nakangi ndeko M. Doudou, en tout cas, yo oza grand frère na biso, moyebi le pasteur aza plus jeune que biso baoyo. Moto oza na vision na yo, comme je l'avais dit l'autre jour. Ata jour na yo, soki ozwi vision na yo, soki Nzambe esprit alakisi yo okosa église wana komi ko sikoyo totala na vision ya pasteur, quel que soit son âge. J'ai parlé de David qui était, moi je ne sais pas quel âge de son jeune âge. Il n'a pas voulu amener ça. Il commence à me raconter des histoires qui n'ont ni tête ni queue. Oh voilà, kutu ngai na église wana namema bato ebele kuna, église wana soki emata grâce na ngai, j'ai apporté du ciment, mondimi nayaki na ye nasolaki bâche na batole, tout cela, des branches. C'est avec vous. Alors il continue, pasteur. Alobi biloko wana nyonso akoya tosala compte, il faut que ce soit divisé par deux. Récupérer ndako baban, ndako batole, babâche nyonso ye arécupéré yango. Bakiti ya plastique ya bureau oyo yazo kiti moko esila. Mais il me surprend. C'est du tout. Toi, tu crois que ça, c'est l'entreprise humaine, c'est une entreprise humaine. Ezali église ya Nzambe. Yo oya bato, oya eloko nini? C'est l'église ya Nzambe, c'est l'église ya moto. Il y a beaucoup de gens qui remplissent des églises, mais ils ne connaissent pas la parole de Dieu. Papa Doudou m'a surpris. Moi, je pensais que tout ce temps qu'il avait passé à l'église, il avait quand même certaines notions. Mais c'est lui. C'est lui parmi les gens qui ont signé les statuts. Quand vous apportez un bien à l'église, dites-vous que vous êtes dépossédé totalement. C'est ça. Il m'a apporté. Ce n'est pas moi qui l'avais. Je ne garde pas ça chez moi. Et il commence à intoxiquer les jeunes. Ah, les jeunes, oui, parce qu'on est là, passer la mission, on a on a l'église. J'ai craint qu'il ne soit frappé pour rien. Peu importe. S'il doit être béni, pour l'instant, il est déjà parti. Je crois que c'est quelque chose sur quoi nous sommes en train de parler. Je suis conscient qu'il va revenir. Moi, je suis très conscient. Parce que quand Dieu parle, Dieu est fidèle à sa parole. C'est pas qu'on n'a pas posé ces songes-là. Je lui ai dit, je l'ai vu entraîner par qui ça, une foule des femmes. Il était en train de danser et quelque part après il s'est retrouvé devant quelque chose là. C'était comme un mur, il ne voyait plus. Il a tenu à sa tête, complètement fatigué. Et puis, vous avez, c'est là que j'ai compris que ce papa ne prie pas. J'ai croisé sa femme et ses enfants. Non, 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 non. Je ne sais pas si tu vas appeler ça quelle tenue, je crois que c'était des demises habits, excuse-moi l'expression. Lui qui prétend être ancien de l'église. Il n'avait pas encore commencé à être dans sa maison. Voilà pourquoi tout ce qui était caché en lui est ressorti. Mais moi je suis conscient qu'il est, qu'il est un grand apport dans cette église. Qu'il nous revienne. Qu'il nous revienne. C'est vous qui nous l'apprenez. Tout concours vient de ceux qui aiment Dieu. Ils sont des pas à la tête. C'est un petit épanouissement pour notre église aussi. Alors s'ils venaient chercher les chaises, on lui donne nous avons quatre chaises dans ce bureau, on donne deux chaises, les voici vont prendre plein. Nous devons On ne peut pas. Vous savez, un bien qui est donné à Dieu reste à Dieu. Quand vous allez nous remettre ça comme ça, c'est une malédiction qui va apporter. La Bible dit que ce qui est donné à Dieu est dévoué par interdit. On ne peut plus y toucher. Même moi non plus. Mais c'est ce que tu ne comprends pas. Mais on doit lui faire comprendre. À moins qu'il ne comprenne ça trop tard. Mais sinon, on ne lui donne pas ça. Qu'il vienne nous allons lui faire comprendre la réalité. Ah, il m'a dit de mettre les pieds ici, il a suscité. Non, je crois. C'est comme je t'ai dit, il faut qu'on prie et qu'on descende. Moi, je crois en Dieu. Je sais qu'il va faire quelque chose. Mais moi, je ne vais pas me fatiguer, je vais revenir. Faites un effort en tout cas, vous savez, c'est vrai, son absence a laissé un peu de déséquilibre des activités. Les gens veulent savoir qu'est-ce qu'il y a. Il y a des méchantes langues qui disent que c'était un problème d'argent, il y avait une grosse dîme, mais après c'est déjà pris. Pareil qu'il y a, vous savez, dans cette histoire-là de Pierre qui était à Kinshasa ici, la fameuse pierre là de 235 ou 40, quelque chose comme ça. Il paraît qu'il y a une demandeur est venue déposer la dîme ici. Toi et moi, nous nous sommes distribués l'argent. Et c'est pourquoi j'avais acheté le costume que j'avais l'image. Moto akoki kokota na sapato awa ezali kaka yo na ngai. Tika boye ofanda. Bino moko bouti na chapelle, bino moko bosololi na Nzambe. Nakanisi tozalaki na bino kuna na kati ya assemblée, eglise na biso ya monene, bosengaki bolobi ya bokokisaki makoki na bino mpo boya awa. Na wana nalingaki nani na appareil lisusu mama nto appareil wana atikelaka bino na ndako kuna kosaka nango nani azobengaka bino wana awa kosela ngombe wana tokoboya toloba na aya nango aya na ngombe wana yango wana namemi bino na chapelle parce que bozali bana ya botosi, botosaki na semence na bino ya liboso boyaki nango. Sikoyo tozokoba kaka kuna, boyebisi Molimo ya Nzambe makambo nini bolingi na oyo asi apesi bino. Bokolanda kaka oyo Molimo ya Nzambe elobi na oyo ngai nakoloba, mpo ngai nazali awa, Nzambe alobeli nga, ngai napesi na bino. Nzela mosusu bino bokoki kozwela eza te soki boleki epai na ngai te. Oyokani? Aloma. Matomba nga mpenza eloko nde ezolekela nga mingi oyo namoni mpenza Nzambe azosala. Nazalaka kotambola na nzela, mobali moko te alobaka nga. Ata na pokoli bapoudre ba camarade bazopakola, ata na pokoli mafuta ba camarade baopakola, balulaka nga te. Bandaka kosaleli nga prière, ezali esprit de motutu babengaka. Papi Luki na Londres abengi ngai. Tina wana babengi yo. Na Londres Papi Luki. Wana semence boye. Oh abala ngai. Dani Nzinga oyo camarade ya Jean Willy Mota abengi ngai abala ngai, camarade na ye abala leki na nga oyo. Mama mabale ye ebele nde ozomona ngai. Esalaka mpe eloko te soki kulutu na leki balingi mpe babala bino mpe bakulutu na baleki. Esalaka eloko te. Bible epekisi yango te. Ndeko na ndeko babalanaka te, mais semeki na semeki bakoki na bango kobala. Sikoyo mama na Kinshasa ndenge nazali naza na mibali 6. Wana eza problème te, wana basali na Nzambe mosusu bayebaka nde kososolisa bino te. Maloba ya Nzambe bato mosusu ba utilisaka yango na ndenge na bango mpo bango ba gagner, baninga banyokwama. Boza nanu bana mike. Outi koloba na ngai, otamboli titititi, ozoloba na ngai te kasi ozoloba na Nzambe. Otambolaki tititi, moto azali komona yo azalaki te. Sikoyo mibali baye mbala moko 6, Nzambe apekisi yango te. Oza ko recuperer. Ozo recuperer matu. Eza recuperation. Ndenge ozomona yango. Mama, mama, ngai moyen te. Poto na Kinshasa na ba province Lubumbashi ebele baza kobenga. Mwana mobali moko nayebaka kala Didier Bawela aza na Londres alobi azoboya mwasi na ye Lizzie abengana ye babalani penza ya voile po atia ngai nayebi te soki eza nini ba etudiant wana na Lubumbashi wana babi biso. Soki omoni mobali alingi abengana mwasi na ye, libala wana ezalaki ya mwasi wana te, yo nde mwasi na ye. Kasi eloko nalobi na bino, bo recuperer nanu mibali nionso oyo bazalaka kolinga bino nanu te na moment oyo Nzambe azongiseli bino bango, sima nde bokoya kokanisa likambo ya libala. Eyokani? Mama surtout ye pena azalaka mukie sila te nona kama mama. Mama tala baza kobenga nga nakomi mwasi ya unite na kisasa. Nazalaka na yango te tala 2025 oyo nga nazui. Batu baza koloba mukie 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 nazui ndenge nini. Mais ozomona esprit ya botutu wana ezali ko travailler yo ozalaki na esprit ya botutu ya se ya libanga yo ozalaki na esprit ya botutu ya se ya mayi ya se ya libanga ekondisaka nazoyoka bazoloba ke mwasi mwasi nzoto sikoyo yo nzoto ezali te ozali na se ya libanga bazofina yo bazofina yo bazofina yo. Succès nga nde succès ezalaki te. Ah bana Nzambe akosala Mama mama bakisa mosusu penza bakisa. Baraba shikababa rubaba oui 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 ah mota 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 de Londres de Londres JPD Hollande Hollande oh yes ye ya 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 yes ya Na, naza koyebisa bango. Nayoki, nayoki, nayoki. Oh, Nzambe, Nzambe, Nzambe! Yo Nzambe, oyo osalamaki mpo na kolongola botutu ya se ya mai, natiki mwana oyo lipati na maboko na Yo. Na se ya mai esika ye azalaki, longola ye libela, libela, libela. Mwana oyo azalaki na botutu ya se ya libanga, Yo Nzambe oyo osalamaki mpo na botutu ya se ya libanga, obimisa ye libela. Pambola bango. Lipati akomi na mibali 6. Sœur Sila akomi na mibali olobaki combien? Masumu na ye faut ezala 12, 12. Akomi na mibali 12. Oui na liste oui 25 25 25 ah depuis bazalaki na age ya 18 ans yes ya. Nzambe ya solo tinda na mwana moko na moko mibali 25 25 Avant libala na bango. Yes. Amen matomba. Nazoyebisa bango baza koyoka. Sœur na ngai bopambolami. Amen. Bopambolami, bopambolami, bopambolami. Amen. Amen. Hein? Amen. Amen. Mama Tomba Kumbama. Sote mbala misato. Yo pe sote mbala misato. Bokoya kokende. Boyoki ndenge Nzambe alobeli nga, kasi makambo mosusu oyo Nzambe azoloba tobimisaka yango te. Yango omoni na parie ya ndangi, mpo wana eza biso na ye kaka. Alobi na nga boye, tango bozobima, mobali moko na moko bozokutana na ye sur 25, 25 ya mibali bokutana na bango. Semence ya liboso boye na yango n'eglise. Sanza mobimba, biloko mibali bakopesa bino, boya kopesa ngai. Maman Ntolo yamba telephone, yamba telephone. Carine. Eh, ya saki ya loso pe wana. Saki ya eh, loba na ya na ngoko. Un mois mobimba bokosala, bokokutana na mibali nyonso, mbongo ekobanda koya. Biloko bakosombela bino ekobanda koya awa mpo Nzambe asilika te. Soki boye na yango te, Nzambe asiliki miso ya Nzambe mwana depai nyonso. Akozongisa bino na se ya mayi te kasi akozongisa lisusu. Oyebi mayi hein? Rivière ndenge ezalaka wana hein? Na se ya mabele na yango nde epai ya kokunda bino ya libela wana soki kaka Eh, loba. Mama Tongo, omoni biso pe toza bana. Mapamboli yango ekomi koya ebele. Kasi soki tokoki kokoya na baboti na biso, papa na mama Basalaka wapi? Ezalaka bisika bakendaka, papa azolala na se, papa azokufa nzala, mama. Limbisa. Papa nga te papa. Papa aza na likolo ya nzete te. Papa bongo na ndako banya banya bango nyonso. Mama te papa. Ah, mama bakoya kala. Aza na bilamba ebele na ba bijoux. Eza lisusu. Eza lisusu. Mama kuna nzete ya mbila bakanga ye. Baya kaka ata soki baye liboso tanto akofanda na veranda mpo nasolola na bango. Papa biso nyonso topambolamaka mpo toma mpe na 600. Kotambola bokende banzela nyonso bazalaki komona bino. Epai nyonso bokende. Oh, tantine, permettez. Oui, tonton. Bonjour. Bonjour. Ah, moi, tantine, moko te aye aza ndoto mike boye pembe. Aye na poso eza kuna na Ah, merci. Bonjour, bonjour. Lobi nazokolaka biso nakomi na nzela, babengi nga na niveau ya mosala, nazokola traite baproblème moko na mosala. Bonne santé. Oza bien, mais eloko mama pardon, esika akoma ndako, akoma ndako. Oza naokala sa mwana kiko moto aye ezomela te. Boni na ndako? Ndako toza bien. Depuis jour oyo oyebi ke mpasi yango bino oyebi namona bino na restaurant. Ah, na baobab. Bozala trois filles. Tofanda kota libanda kuna, tozalaka basi basi. Basi basi, balaka nini? Soza mobulu te, oya mingi mpo. Bango balobi mwasi moko azaka basi na basi bazomela te, bazolengi baza basi ya mobulu. Te, toyaka mingi mpo toyebani na mama wana, mama Fatu. Loka balambaka bien, loka mpe eza mosika te, kaka ndenge tozala na villa epa ndeko na biso awa. Yango wana moni toyaka kolia mingi. Oh, ça va, en tout cas mekaki kofile bino. Oui, nga nazalaka kote na bino wana, mais bino bomonaka nga te. Ntango bino botelemi, nga na bino bino malamu malamu, bamoni mpendaki boza ba fille non sérieuse. Tozala mobulu te. Eza bien, eza bien. Moni de temps en temps nga nayaka nga moko, mais nakopréféré mbala oyo nalaka biso mibale, esalaka mwa bien, mais ezala bimesani te, toyaka biso te. Olingi mpe mona kaka parce que mpona aza célibataire quand même. Yo omunelaka na omona moto afandi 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 akomi. Baza na moto ya mambo ebele, omoni susu kote mosusu prière, kosambela, omoni ezwaka mwa bato ebele. Alors toyi babengisaki tokutana, ngai naza nanga célibataire, donc ah oui, eza te, eza nyonso te, naza célibataire, nazoluka mwasi ya kobala. Un jour ata namonaki, en tout cas bozali bino trois minutes, boza yango bien, mais yo nde obetaki nga mpenza na motema. Mabondeli de nasambela na epa pasteur Thierry na mikolo oyo, tolingi to balosambela place mosusu. Ezokoma. Epa mama moko boye. Alors omoni, yango wana ebingisaki tokutana, tosolola très bien, parce que eza cadre moko ya bien, kimi ezali, tokosolola masolo na biso. Nalingi te yo wumela, nga mpe nawumela. Nalingi oexpliquer nga coutume ya bino, ndenge bosalaka po mobali soki abimela. Ezalaki mbisi, mbisi akauka kaka kolamba mbisi kitoko. Mpona alia plat moko kaka somba. Soki olie yango na te, mbisi mpe kaka. Merci. Ah, donc omoni, nakolinga vraiment te toyaka temps en temps koliaka awa, parce que omoni bazoya kolia awa mpona célibataire, mais soki na complémentaire na biso, légume na pondu. Ah, merci beaucoup. Bon appétit. Ah, merci. Donc toni tosala mwa vite vite na na bino mpona bana matio na ndako. Ah, donc po tozala quand même bien, nalingi te tozala eza bien mingi mpona. Il faut nayebisa bafamille na ngai, bafamille na ngai oyo bazali awa no baza mosika kuna. Bon, ndenge bakoloba, nga nayebisi yo, yo ye comme ça bango bakoyeba so bakoloba nini. Bon, nabosani otuna question: yo ozala moto ya tribu nini? Na mabe te parce que bolingo mpona mpe kote fallait nayeba kaka tribu na yo. Ebele, Muluba, Belge, Lingala ndambo lisusu. Ah bon? Donc ba koko na bino bazalaki ba Belge, ba Ngala? Yo omoni leki na nga Sila te mokolo wana tozalaka wana. Ah oyo apembe wana lisusu? Eh. Leki na yo nde ye wana? Leki na nga mpenza ye wana. Mwa oyo ya mwindu. Ah camarade na biso kaka. Hum. Bafana bon appétit hein. Euh, donc ndenge nalobi kosala toujours bon. Naoki kobenga nani Ornella po apase nga na Jolie na ye mwana ya ndeko na biso moko kuna mwana wana aza soki na 3 ans soki 2 ans asi azwi mobali na classe na bango. Ah bon? Ata mwana 2 ans azwi mobali. Mwana 2 ans. Ya Jolie mpo azwi mobali na classe na bango. Epati tika rencontre. Nazwi biso likambo ya solo. Mwana 2 ans eza mobali na bango. Oui, merci. Ngai basalelaka fan club kuna te na Bokoto. Ya Janine nde soki aza presidente ya ba fan club wana nyonso. Ba Ornella Joachim na kati bana biso mike mike basalaka oyo liste na bango mpenza na liste ya monene. Sikoyo ye nani na bango presidente na bango azwi mobali na classe. Eh, mobali yango aza solo ya ba jeu nde mobali aza solo. Eh, oh, oh, naseka bango. Alors ndenge mokoki page ezali eza mobulu. Jennifer Courage aza na kati, Ruth Ponda aza na kati, Ornella Joachim na kati. Mama presidente na bango azwi mobali na 2 ans. Ya bango oloba na telefone. Fan club yango ekufa po alakisi bizaleli mabe ekufa kaka. Alors tolia bongo tosala. Oui, nga ba jour naza na Gombe. Oza na Gombe? Oui, naza na Gombe. Epai ya bino? Non, non, epa na nga. Epai na yo? Oui. Ekokula bipai na yo. Nga na mbala pamba pamba te. Donc naza penza mobali bien bati. Nalo ma question. Donc naza chez nga. En plus nga yaka na nga beaucoup mingi. Na olinga yo olongwa na eglise olobi ya mama na yo po osanga esika nga nasangana. Oui. Toyeli biso kaka tokoyebeli biso oyo ozalaka DG ngai garçon oyebaka nayebaka erikmwakake ndenge nini kulungu na ndongo Est-ce que biso tomatie biso bamama C'est quoi? Azali bisika okoluka esika moko boye so biso moko tofungoli église biso Epai wana epa mwasi. Écoutez, voilà. Tu fais ça. Eh, continue. Laissez-nous seul. Ezaleli, changer le comportement. Ya mama bana papa. Oh. Olobi nini kopesa ba conseil? Soki kozaka Wana nde mabe. Mais lokola ezali mama kuna biso kote nga azalaki ezali. Donc akuti kaka lisusu akendeki wapi na nani na fleuve kuna? Kasi nazoyebisa bino ke bato nyonso bozomona bazokufa wana ezali nde kindoki tozoloba bango mikolo. Nzambe alobi baoyo nyonso baza na kindoki na eglise oyo bakosila na kokufa, ezala mwana moke, ezala mokolo, mwana mobali, mwana mwasi, bango nyonso bakosila. Bon, ngai nakoki kosala nini sikoyo kuna? Po Nzambe alobaki nga ke nameka kokoma te, namona bilongi ya bibembe wana, nakoma te, nakoma te. Eh, represente ngai kaka. Ça va aussi. Bango baza na droit, bakomi na droit ya kofanda awa. Bon. Mama na papa baza kuna na chapelle. Tosolola te lokola nazalaki kosambela molimo na ngai makaka nanga kaka kobenga bato za te lokola kotelela ya bango te bango baye kosala te. Bango nyonso baza na papa bango ezalaki. Bakopambolama makasi basi misasi koza komona tata koza komona misala mibano baza kosala mpona koseme. Pambola bango lisusu koleka esika ezalaki 25, bakomata 30, bakomati na nzela ya Maluku, nzela ya Kasangulu, kokutana na bato na bango babunga. Amen. Mama, papa otiki kuna. Mama na biso babungisa bato mpe mama na yo mapamboli babungisa wana bauti mosika oyo na se ya mai, oyo na se ya libanga, ezali mpasi. Nazoyoka bino te, mama. Biso tosambelaka biso epa biso tosambelaka mpasi moko kala. Makasi problème, bana bayaki bayebi susu, balobi bakendeki esika moko bazomona malamu, nazomona mpe ndenge na bachange, surtout oyo mpenza asilaki kofinga na quartier kaka babamba ye babandaki mpona moke. Me namoni mpenza Nzambe asali mpo ndenge efungwama mpe nazomona mpe bachangement moke na bana yango ndenge bandenge mama tokende tokende kokende kaka kotala soki ndenge nini yango wana toyaki nde tokoti mpe priere esili nga tokoki tokutana ngo tosolola. Oh yes. Rakakakakakaka. Yes. Oui. Alors oui. Oh merci papa. Aza monene. Nzambe aza monene. Mama, merci. Nakangi nzela ya Nzambe ezali ya Nzambe mama. Nzambe abandi kolobela nga banda kala. Abi mosala eleki monene. Ezali elanga bapesa ngai. Elanga eza monene mama. Soki otali assemblée wana ndenge eza monene wana, eza moke. Yo ozomona yango monene mais eza moke. Elanga ekokende ba Bas Congo, ba Kisangani, nionso kuna. Ba nani bakosala? Bazalaki te. Abandaki kolobela nga banda kala, nakotindela yo mutu moko, nakotindela yo mwana mobali na kati ya eglise, mutu wana akobanda kokamba pe misala mosusu. Nakozala adjoint na yo. Kaka sikoyo ndenge nakangi awa, awuti kopesa nga message. Papa ezali kombo na papa Doudou. Ah, aza malamu, aza malamu. Omoni oyo? Omoni yango? Bomoni yango ndenge eza rouge? Osi omona appareil eza na rouge boye? Oyo ezali mapamboli kowuta epai na ye moko, makila na ye. Yo lokola oza mokolo, simba yango, napesi bino yango, Nzambe moto apesi bino. Kobima bokobima, bokokutana na bato, ye mpe akosombele, bokozala moto na moto ba appareil mine mine. Maison nyonso ya ba appareil ezali awa, bakopesa bino ba appareil. Bopambolami na bino. Osali mosala monene boye na papa na mama eza mosala monene. Mama tonga topesa yo nini? Mosala monene nini? Kaka milimu na bino, kaka milimu na bino ndenge ya oza deja ya kokoka. Papa nakoloba nini? Nauti kosolola na ye mais nasololi na ye papa fungolo oyo. Fungolo oyo fanda na moto ya mbetu na nga mbala na mbala alobi nakotindela yo moto oyo okopesa yango. Lelo banda tongo alobi na nga tia na mesa nakotindela yo tata wana. Papa fungola ya voiture. Fungola voiture. Papa, voiture ya nga Karine, tango bokoki komona bango, voiture na nga Mercedes eza wana ya pembe, na misu boye bato bamonaka eza ya ngai, kasi eza ya nga te. Nga nakobanda kotambola na oyo mosusu wana. Papa yo ozali oponami dejà, Nzambe akosala, tobongisa mikolo po tosala makambo nionso ebonga po yo okozala sima na ngai. Napesi yo fungola wana ozala na voiture na yo papa. Voiture wana obanda kotambola na yango mpo na kotala ba eglise na biso mosusu epai nyonso ezali. Okotambola mingi papa. Aza na message azoyebisa nga alingi apesela nga na chambre. Il a acheté une voiture. Qu'est-ce qui vous est arrivé comme ça? Vous avez une grosse pierre, quoi. Pas une grosse pierre, mais quand on prie dans de bonnes églises, hein, avec de bons pasteurs, vous avez l'abondance, la prospérité, et toutes les richesses vous arrivent comme ça, vous ne vous attendiez pas. Et les prier là, on distribue les bonnets, c'est ça. Mais écoutez, comme ça qui pas si vous me priez. Ah, tu me pries. Mais, écoute, ozokamwisa ngai. Tu veux prétendre que place okei lokola ozwi ba voiture ici nous on n'est pas béni. Mpo na yo bénédiction c'est quoi? La bénédiction c'est quoi? La bénédiction, ce sont les signes qui accompagnent la présence de Dieu. C'est ça la vérité. Mais oyo nyonso nga na juge. La voiture, je dis ceci. Voilà, un bon évangéliste. Calme-toi, calme-toi d'abord. Calme-toi, calme-toi, calme-toi d'abord. Sois calme. Avec un sort. Papa Doudou, je t'aime bien parce que quand tu es dans la joie, tu l'exprimes. Oui, je voudrais que cette joie ne soit éternelle. Non, non. C'est la seule crainte que j'éprouve. Dieu nous a créés tous joyeux. Nous devons être tout le temps joyeux. Tout le temps joyeux. Pas crispé. Mais ça va, mais qui t'a dit qu'on est crispé ici? Quand Dieu me regarde, il est en bonne santé. Tu vas pouvoir continuer. Il a fait. Il sourit à peine. Non, non, c'est dans la nature, je connais papa Sonzo, c'est dans la nature. Nous sommes tous dans la joie ici. Ouais, je performe en passant. Eh, c'est maman Madeleine, eh, la femme du pasteur Jean-Jacques. Eh, a accouché de quatre enfants. C'est ça, oui. Alors, mais pour toi, c'est quoi? Qu'est-ce que vous avez fait? Hein? Qu'est-ce que l'église a fait? Le premier nom, c'est moi. Le deuxième nom, c'est lui. Le troisième, c'est celui de ma femme. Voilà. Ah, je crois qu'il a des problèmes. Et le quatrième, il a dit que le là, je vais vous revenir. Il pas qu'il Non, c'est qui ça? Une maman qui met au monde quatre enfants. L'église, une vraie église comme celle-ci, que vous prétendez béni, béni, béni. Mais pas un voyage, oh, je vais te dire une chose, papa. Toi, tu sais ce qu'on a besoin de l'église? Quoi? Tu sais ce qu'on a besoin de l'église? Quoi? Que nous avons d'abord pris en charge tout. Est-ce que nous passons notre temps pour rien? Nous avons une réunion là-bas. Moi, j'attends. C'est le royaume des cieux. La bénédiction du Seigneur ne s'accompagne d'aucun chagrin. À l'église. Le royaume c'est où Dieu fait toutes choses ici. Qu'on ne s'agit pas pour cet enfant. Amen. Ici. Donc, non, je n'ai Est-ce que vous avez senti même la cohérence de notre Dieu? Il est tellement superflu, il est dans la joie, il s'en de nous. Mais je crains que la bénédiction que tu prétends être bénédiction, mais soit une courte durée. Non, non, non. Ah oui, je suis très conscient. Voilà mon Dieu ne marche jamais. Voilà ce qui est éphémère. C'est ici. L'église de Dieu. Quelqu'un vient, il ressort. Et l'autre vient, il ressort. C'est une mauvaise idée. Quand tu es venu, tu nous as trouvé des... La maison de Dieu, on vient, on s'approche. Comme ça. On s'approche. Mais ici, il faudrait des... On vient, on sort, on vient, on sort. Quels sont les raisons? Ça va. Il y a une affaire de l'église, vous me l'avez dit. Je voudrais vous dire, vous savez, dans la distraction risque de nous envoyer pour Dieu. Vous avez compris ça? Dieu, quand il nous a donné la jeunesse, quand il nous a donné la jeunesse, Dieu, écoutez. Mais qui sommes-nous? Avant tout, vous vous apprêtiez à sortir, n'est-ce pas? Oui. Vous dites que je vous corrige dans ma voiture. Je l'ai donné. Je l'ai dit. On ne peut pas refuser. Mais c'est moi je voulais que vous compreniez. Je voulais que vous compreniez. Je vous parle des choses pour les... Ah, tu deviens une bonne personne. Laisse-moi maintenant. Oui, on est bien. Ça va. On parle au Oui, ça va, voilà. Oui, ça va. Eza kitoko vraiment oyo meka. Mama, yango nde ezoreunir yango eyebisaki nga. Ebalabala na kasi mosembo bango mosembo batinda biloko ya bamoko kaka bayelaka bango. Mobale so babzali ebele ngwa. Pas de problème. Ça va. C'est bon, hein? Ah, c'est bon. Oui. Problème eza te, kasi problème eza te, parce que mbongo eza na ensemble bango obeti nga na pantalon wana. Te, wana biloko. J'ai l'argent yango wana mpenza, mama na mwasi eza na moke. Ngo naso bayemba mingi te. J'ai l'argent, alors là wana kwa mingi, parce que nakongo na question wana kitoko. Akoti na kitoko. Je suis coach na soki mpo osenga biloko, kasi wa udeja na retard, vanda na yo. Soki okangi likolo pesi. Bazokende kobala mpona basaki. Chaussure yango toyebi. Chaussure. Mpona bondi wana. Basili otala sapato ebongisi ebongisi yo makasi kaka na bondi na biso na mosika nde bakitoko kaka oma biso olati yango oyo esimba makasi. Alors na bato ya poto na biso mikolo biso tolataka bato na soka ya ndenge wana oyo bayebi mosika ya donc eza danger, eza biloko ya kitoko, biloko ya frais, biloko ya la mode. Esepeli kaka. Ok, merci. Oke, malamu nazoyaka na busikaka po biloko ya kitoko ezalaka bana bato baya. Ok, merci beaucoup. Merci malamu. Kosala te. Lobelo kaka tango tango. Waka ikombe. Kende na musuka. Ba chaussures mpe ekoki na yango. Alobi kosala mibali mpe abasi kaka. Toi qui connais mon âme, pour toi mon Dieu. Toi qui connais la sincérité de mon cœur. Toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah. Toi qui connais mon âme, pour toi mon Dieu. Toi qui connais la sincérité de mon cœur. Toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah. Papa na ngai ye, yo nde oyebi motema na ngai mpo na yo. Yo nde oyebi bapasi na mona mpo na yo. Yo nde oyebi kotyola batyolanga mpo na yo. Yesu e.